C'est là, discipline au Bolakisi, respect au président de la Papa Memba, Longonia. Merci. Banda report, la mort à cinquantenaire. Banda mort, palais du peuple. Banda palais du peuple, Molokai. Banda et Molokai, Longonia. Merci, Mingi. Bolongo Libisosoni. Respect au Bolakisi. Bolingo Bolakisi. Merci, la vie. Presse Nabiso, Bolingo Bolakisina Moussala, Bozorosala, merci Ming Nabino. Yamoto Lingi Mokolo, Lobby, Yamekredi, Nyoso, Esila Malamo, Naboboto, Naisengo, Lokumwa Mboka, surtout ya Papa Mwemba, Ekene Liboso. Yamoto Lobby Boye, Boyebike, Cathédrale Nabiso, Notre-Dame du Congo, Esike Zali Mouke, Biso Nyoso,